Bandeko nanga ya RDC mbote mingi tokutani susu lelo na émission na biso ya Kalil Neta oyo elingi koloba mabele ya malamu. Tokutani mikolo ebele nayebisaki bino ke mateya eza ebele, donc volume de vérité esika mateya yango ezouta eza na plus de 2000 pages, donc mateya ezali eza kaka nde nzambe apesa biso temps nde eza mingi te mpo mosala ya kosala ezali ebele. Bino moko boyebi ke bilanga ezaka monene basali baza moke. En tout cas lelo RDC ezala lisusu na matoi mpona koyoka lilobo ya solo ya puro ezouta epa nkolo. Napesi bino nyonso mbote esika bozali ba region na bino nyonso. Lelo lisusu toko sala enseignement, toko pesa explication ya enseignement yango, toko pesa pe message pona kotsaka ka message na kati pona zomona ke soki nalobi napesaka ba enseignement na sali video mosusu ya ba message. En tout cas ezozala mobulu pona ko repartir ba tâche wana. Alors na suka na pesaka message po message nkolo apesa yango tout le temps, tous les jours ezokita, mais naza ko résumer tant on a kosala enseignement na résumé kango na bendaka ka ba mots clés pote soki na mélanger na message na enseignement ezala mulai mingi te. Avant to banda to sambilaka pona kotika toujours mateya oyo esprit ya bato nyonso oyo bakoyoka yango po ezala disposé ya koyoka parole ekende na ko transformer bango na kosambela na sengi nkolo yo moto pesi biso mokolo ya lelo. Merci po tokutani susu na bandeko. Zwa lokumu papa, zala glorifié, zala élevé. Merci na ndenge oza ko supporter biso na mabe na biso. Nzambe tosengi merci po totiki biso bana bitiki te. Na temps de la fin on permettre que ozala na biso lisusu molimo santo emati lisusu kolika. Ozali ko guider biso po toyeba ndenge toko naviguer na ba épreuve ozoya na suka ya mokili. Merci mingi papa pona mateya na yo ya véritable oyo ya pur oyo o permettre que biso bana na yo ba congolais tozala pe au courant to se conformer na ba désir na yo po tozwa grâce ya kokota na lola. Mutu nyonso oyo aza koyoka mateya oyo na tango oyo nkolo tikete molimo na ye ezala disposé, mayele sagesse ezala na kati na ye, epesa ye komikitisa ematisa lisusu mayele elongola buzobe esika ezali po tokoka kotambola na baprincipe na yo. Nakomisi yo papa na oyo tolobi na oyo tolobi te. Merci Seigneur. Bandeko na ngai ndeko na bino Kalil Neta nasi nalobaki moto nyonso aza Kalil Neta soki azotambola na kobanga aza na bolingo. Kalil Neta azali oyo babengaka la parole tombée sur une bonne terre. Donc soki oza mondimi pe ya ba critère wana bakobenga yo pe Kalil Neta spirituellement. Lelo enseignement na biso eza partie 6. Tozongeli toujours mateya na biso po eza volonté ya Nzambe asengaki yango nde toteya na priorité yende moto azo choisir ba partie ya mateya oyo alingi peuple de Dieu azala déjà au courant très vite. Donc ezali mauvaise traduction ndenge tosolobaki makomi ba traduire yango mabe tozali pe ko interpréter yango mabe. Donc en français tozolobaki mauvaise traduction na mauvaise interprétation des écritures ou eza partie 6. Nazo tangango na français. Nazo mimango na traduction na ngai yo ezoko taper ba français na lingala parce que ba texte originaux eza na anglais. Na kosenga bino tango bozokota na chaîne ya Kalil Neta bokomona na tchaki lien esika mateyo ezali esika volume de vérité ezali o nzamba sengi ke bana na ba volume oyo ba lien bakende ko traduire yango. Bon pona ba bazali intéressé na mateya nkolo bobo sanate ko tuna mituna na ba commentaire na bino boko kopesa pe ba email na kotindela bino soki bozana makasi te ya ko traduire afin que boko ko gagner temps. Po
toza suna temps mingi te montre eza kokende noki oyo attendre la fin. Alors titre ya lelo tosi tolobi na kati ya mateya naza ko édifier bino ba correction pe kozala ba avertissement ba exhortation. Nazo senga toujours que tant bokoyoka ngo bo vérifier na prière. Bo vérifier toujours boyoki botuni po mikolo puissance à Saint-Esprit matina ndenga mokete. Kaka bao baza ba rebelle nde bazo comprendre ndenge molimo izo salati na temps de la fin. En tout cas bo panza yango pe po bandeko misusu baza le courant po nkolo tango ayaki na Israël abani kobenga ba apôtre na ye 12 bango ni bazaki équipe liboso bayebaki ba misusu nana bayebaki te ba apôtre wana tango bayoki mateya nde bazwi musala kolo apese bango ordre bakende kopanza sango. Donc awa na minute nzambe pa azo préparer ba serviteur na yo bakosala awa tango tozali awa na tribulation pe na millénium yango wana botang musu bazo kama ondenge nini mateyo toyebi yango te. Oui eza volonté ya nzambe eza première équipe ya choix pe volonté désir na ye bango nde première équipe bazo ya kopesa bino po bino bokende kopanza ngo ti ekoya koyeba na de toute façon na plan nzambe asa prévoir que ba serviteur wana apôtre ou prophète messager oyo azo préparer bazali na tokokoloba bako banda musala officiellement na timing yankolo. Pour l'instant trompette zobetama maintenant babandi officiellement te mais tango bango bako banda musala officiellement nde période oyo babengaka la grande moisson oyo bato mingi balobaka po yezoya il faut bateya jusque aux extrémités de la terre. Donc tango bakote aux extrémités de la terre quelques temps après quelques semaines après nde tozo enlèvement. Donc pour tous enlèvement, il faut nous battre jusqu'aux extrémités de la terre. Mais pour te battre aux extrémités de la terre, il faut événement moko ya monene ya makasi ya eko bouleverser mokili ou babinga 3 jours de ténèbres. Donc eza ba étape na ba étape. Bandeko na lobi na zoteya na kopesa explication et puis na kopesa message, hein, topesa ngo na suka. Mais eza résumé pour boyeba déjà nini kolo alingi. Na bandi kotanga makomi wana ndenge nzambe asengi. Alors, ainsi dit l'Éternel alobi boye église ya bato. Bozali tango nyonso ko tordre donc ko bebisa makomi na ye. Bozali ko tikate ko bakisa parole ya nzambe. Bozali ko retirer. Bozali tango nyonso ko continuer pe ko koba fermement na ba fondation na bino propre o ese baby o ba ancêtre na bino batikela ki bino eza ba fondation sur des fondations ya ba génération oyo batongi toujours likolo ya lolendo likolo ya vanité donc oyo makambo eza inutile lolendo ya bato pe na impolitesse donc arrogance oyo biso bato esi eleki likolo nzamba tuni motuna ti tango boni bino bokozala bokobundisa ye ti tango boni bino bokobebisela ye vérité. Par conséquent azali koyebisa biso toujours to s'humilier po ete lolendo na biso et aveuglé miso na biso, arrogance na biso, donc insolence na biso, ikangi matoi na biso, nzamba zo senga na biso, to se repentir. To sambila mbala mibale, po na ba oyo, basili ko se gare na nzela ya vérité. Po ba serviteur na ye oyo bazana ba église wana, bazali ko teya pe ko tangisa na kombo ya Messi mususu, Christ mususu ya mabe, oyo a respectaka eloko moko te. Image elili oyo biso to lambi na maboko na biso, oyo to façonner po e correspondre na ba doctrine na biso oyo eza corrompu, na ba tradition na biso donc ba coutume donc bokoko na biso ou eza ya mabe eza ko polluer kombo na ye pe gloire na ye. Alors tozali kaka ko continuer ko tordre
pe ko séparer ba écriture na ndenge ya mabe. Alobi lisusu par conséquent naza koyebisa bino lisusu tobeta mabaku te na oyo etali lettre. Po tozobeta mabaku na oyo etali lettre, Nzambe alobi sinon tokopakata mbangu na bavardage inutile et puis totika te ba interprétation pervers na ba traduction oyo ezali ya na ba erreur eza corrompu et mema biso na ba erreur na nzela ya ba église ya batu oyo ba bebisi ba détruire parole na ye pe gloire na ye liboso ya peuple na ye. Totika ko juger na maele ya bomoto, maele ya ba humain, mais to analyser na ndenge ya ba norme ya malamu, ba critère ya malamu. Selon bolingo na ye na connaissance oyo biso tozwi na nzela na ye na kofongola miso minene. Enseignement ya lelo esuki wana. Sikoyo naza kopesa bino explication. Nini ya linkoloba wana po azobeta sete na likambo etali écriture. Ba traduire mabe, to aza ko interpréter mabe. Nake en première partie nazwi ba explication kaka na kati ya volume de vérité na esika oyo azali koloba makambo ya suppression ya ba écriture. Pona wana na koloba boye nazotanga na lobi Nzamba lobi ba dirigeant ya église baza insensé, baza mayele te, bazali Nzamba sengi bango bayoka parole na ye, alobi ke bakozala sévèrement désolé et dépouillé na bilamba na bango na tango akoya na jugement, bakozala juger sévèrement, akotika bango akosundela kutu bango parce que bazali na ba doctrine ya mabe o ezali ba propre intelligence na bango erronée, bazali pe na ba coutume bokoko ya mabe, baza kokima koya epai na Nzambe tango Nzambe azotindela bango ba serviteur a solo po bazali kobanga correction, bazali kokoba kobebisa makomi likolo ya balolendo na bango po ete ba meseni na bango kotosaka ba commandement oyo bato basali, bazali kokoba ko critiquer ba vrai serviteur oyo Nzambe bazali kotindela bango, ba bon serviteur bazali oyo Nzambe alobi bokoyeba bango na bizaleli na bango, ba bon serviteur bazali ko prêcher évangile oyo ya kimia pe ya bonne nouvelle. Kola alobi lisusu pona ba pasteur oyo baza na ba église bazali kote ya ba tradition eza impure oyo ebotami na nzela ya bato pe na nzela ya prostituée. La fois passée toyebisaki bino Nzambe abengaka église maison mère prostituée. Nzambe alobi ke église wana etrompe biso, mais biso toza kaka na volonté ya kotambola na banzela na ye depuis de génération en génération akosi peuple chrétien parce que azaki na soif à pouvoir, akamati a opprimer biso, a forcé bana ebele ba embrasser banzela ya mabe. Nde toza kokende na nzela oyo ya antichrist. Tozali kokoba kaka kolanda ngo parce que ye alingaki puissance, alingaki autorité. Alors a changé ba commandement ya Nzambe. Mais biso tozali kaka kotombola mutu, toza kaka d'accord, toza kaka kotosa ba enseignement, toza kokende tina ko abandonner ba sabbat pona ko soutenir ba doctrine ya mabe na ba tradition ya mabe o Nzambe alingaka te. Bandeko toyebisaki bino likambo ya sabbat. Sabbat ezali ebandaka vendredi na 18h et silaka samedi na 18h. Na continuer Kolo azoloba, alors écoutez attentivement, écoutez vous tous qui vous appelez chrétiens. Donc bino bana na Nzambe ba Kristo boyoka, bino bato bozali ko lapider, donc bo
kotelemela pe ba prophète na ye oyo ya solo bozali kotonga bango ba oyo nzambe azali kotindela bino bozali koabuse na parole na ye ya écriture na ye bozali koprofane lisusu basaba na ye boyoka parole na ye oyo aza kosala bino ba mise en garde bozala na komikitisa mpo liloba na nzambe ezali koloba oyo nyonso bozali koseme akofutisa bino yango asengi bino bose repentir donc ndenge na koloba mpo na saba erreur ezali na likambo etali saba c'est-à-dire ntango nzambe azoboya makambo église ezali parce que jour oyo ya dimanche oyo biso tokendaka kosambela dimanche eza déjà erreur bato bazoyeba bango te mpo ese komi bacoutume tomeseni erreur oyo bakotiseli biso na église maison mère donc dimanche basambelaka nzambe te basambelaka nzambe mokolo oyo babengi shabbat oyo toyokaka bajuif baosala shabbat nde jour ya solo oyo bango basambelaka soki totali kutu bien okomona bana ismael kutu awa biso na poto okomona bazobanda deja oyoka vendredi bakangi bamagasin bake osambela mais bango mpe bazosala yango na bamwa erreur mpo babanda yango vendredi na ba 14 heures nzambe alobi ebandaka vendredi na 18 heures et aussi la samedi na 18 heures eza jour ya nzambe okoko bima te il faut kolamba à l'avance mpo bokopelisa moto te boza kaka na journée ya koyemba kosambela oyo alingi veiller donc eza jour oyo bino bozoconsacre nzambe sikoyo maison mère ye aye kolongola jour wana amemi biso dimanche donc ntango yo otelemi okei kosambela dimanche yeba déjà koza déjà dans l'erreur ata otei malamu yo mon pasteur okokosala mosala nzambe dimanche te eza erreur donc nzambe azolobaki jour eza mabe enseignement pe oyo baza kotia lokola ezali kouta na mayele ya bapasteur intelligence oyo nzambe apesa bango bafandi bazwi texte batangi bainterprete balobi bon et c'est pas ça qui boye hein? Donc eza interprétation na bango selon leur intelligence na kati ya baécriture bango bainterprete balobi namoni ezalaki boye et puis azwi explication wana abwakeli yango peuple de Dieu nzambe alobi baza batémoin oculaire te nzambe pa explikaki bango te eza baexplication ya bamate ya église eutaka na intelligence personnelle ya pasteur ndenge ye interprété écriture mais eza teke nzambe alakisi ye pa alobeli ye écriture oyo situation ezalaki boye yango wana ndenge nga na constate en tout cas serviteur ya nzambe d'office il faut azala prophète puisque nzambe nde fois te ya alobila ye donc azalaka déjà na connexion na Saint-Esprit à partir ya litoi na ye azwi mateya epa nkolo nde aye koteya peuple de Dieu donc pasteur akomposaka mateya te aye akomposer non ezaka toujours ka nzambe nde moto alobelaka ye na litoi nzambe alobi enseignement eza mabe mpo ekoti baintelligence na biso oyo abengi badoctrine ekoti mpe batradition oyo bazobenga bacoutume toza na bacoutume na biso ya baancetre na biso bacoutume na biso nzambe alobi eza ya bapayen eza bacoutume oyo ya bajuif te ndenge babimaki na ba Moïse na Égypte omoni ntango bazotambola wana mpo bakende Israël bacoutume nzambe aza na bacoutume na ye mpe donc biso peuple de Dieu lokola tolobi tozali bana ya Abraham na molimo mpo balobaki Abraham bana no bakozala ebele lokola étoile donc ntango biso toembrase nzambe ya Abraham ya Jacob mpe Isaac donc toza censé kolanda coutume ya bango mpo tozali biso nyonso bana ya tata moko mais ntango biso tozolanda bacoutume ya Abraham te tozokende na oyo ya biso ya bapayen oyo ya satana tobungi lisusu donc enseignement ezoteya intelligence personnelle na bacoutume ya bakoko jour ezalaka dimanche te ezalaka samedi donc vendredi na 18h jusque samedi na 18h église bâtiment eza mpe so erreur église bâtiment nzambe alobi ntango ye amati likolo ye atikaki na bâtiment te ye atikaki na ye kaka baéglise ya balokale ya bamaison ya oyo bakei de lieux en lieu de ville en ville baza kotambola bakei kuna batei bazongi awa bayeba te bazalaki na local te local eza mayele oyo bata mokili oyo baza kodirige mokili na ntango wana bino moko boyebi ka église yango bango nde bazalaki na pouvoir na ntango wana nde balobi te bato oyo bakolanda kristo oyo tika tosangisaka bango bakotaka na bâtiment olie batelenganaka na babalabala nde baye kosalela biso église ya bâtiment
Donc bandeko nanga bo comprendre bien que église bâtiment eza erreur. Nzamba tikaki bato yango na nzamba zo senga ke bobima na église boluka ye de manière individuelle pour oyo ezali lié na enlèvement. Le fait que tokomi na temps ya enlèvement, il faut qu'on renforcer relation individuelle pour nzamba ye moko bana ko corriger yo pour to lobi awa Saint-Esprit mati. Ye moko nzamba ko bana ko corriger yo na ba multiples façons na ye ya ba communication, na ba ndoto, na ba vision, na ba écriture. Na ba rema oya pesi biso ya temps de la fin ba méthode eza ebele nzamba lobi to kanga monoko to bana ko yebisa ite façon oye foazala. Donc ye lokola za na papa ya autorité soka sa lobi biso to yoki mais soki to bani ko discuter ko lobaki nga na moni nzamba procédaka boité asalaki boye na Moïse asalaki boye na Ézéchiel bande ko boye bindinga zo répondre ta to senga ko mikitisa to tika ko sala ba échange na autorité na ye pour toujours pesi kanda. Donc enseignement eza mabe ekoti ba mauvaise doctrine na ba tradition donc ba coutume jour eza mabe pour eza dimanche or eza la ka samedi lieu pe eza mabe parce que eza na ba bâtiment te ezali relation individuelle n'importe où na chambre ou je ne sais pas où et puis soki tolingi groupe pour toujours maintenir ka posa groupe wana nzamba lobi tozongi la méthode akala oyo ba apôtre ne bazai ko sambela na bandaku ba culte ya bandaku na ba oyo bolingani na bango soki bomoni ke bokosala na internet boko kosala mais na bâtiment lisuté oyo bobani ko futa ba courant bobani ko futa ba 10 kili bino moko boyebi. Pour explication ya partie 6 ya mauvaise traduction na interprétation et ce qui wana siko nazo pesa bino message pour un message na sali sou mokuse kola lobi boy eza na français nazo mimango sou na traduction ya lingala pour se plonger na kati ya parole na ye bozela lobi te sinon tokozala tromper toluka nzambe toluka ba révélation surtout pour na banoyo bazali ba rebelle tant ezali lisusu te pona ko vivre na mokili toyoka ba appel oyo ezouta na nzela ya ba vrai serviteur po bazoya ko rassembler biso po tokene na bergerie to ça la confiance na nzambe po souffrance ekozala ya makasi réconfort ekozala nulle part to milengela pona fête de noces ya mariage pour tes familles ya makasi za koya toyoka ba avertissement ndenge bazali kolobela ba brebis ya nzambe pour tromperie eza koya pona bano baza rebelle ba kozala aveuglé ba signe oyo bino biso toza kozela susu to mona nzamba lobi eza na kati ya makomi na ye ya Bible. Donc pona makomi na lobi lisusu na répéter na ko répéter kaka makomi ese komi 3 livres la Torah l'évangile na volume de vérité tango tozo kende ko banda ko tanga par exemple nzamba lobi na makomi to tanga niti na évangile to banda na priorité na apocalypse et puis surtout aussi c'est apocalypse to tangi évangile soki to komi na par exemple ça dépend ndenge boko bandela soki to koti na Torah to banana ko tanga livre ya ba prophète Daniel, Ézéchiel, Habakkuk, Amos, Joël, Néhémie wana pona partie ya Torah. Et puis nzamba za ko insister to tanga livre ya Enoch pona ba oyo ba yebite Enoch ezali livre oyo ezaki na kati ya Bible munguna alongola po livre wana ebeta ba secret nyonso oyo ye ndenge procédaki tanga kitaki na sa mokili pomoni ntango nzamba azoloba ke Bible eza incomplet po livre ya Enoch pe eza na kati te balongola yango po kuna nde koyeba makambo ya sorcellerie nzamba aexplike abimisaki yango polele bango mpe ntango bamoni ke nzamba alobi ba vérité na bango lokola balingaki peuple aza na ignorance balongola livre ya Enoch na kati ya Bible bokokuta livre wana na Amazon soki bo commander bo tala pe na ba YouTube bo sala ba recherche pour bo trouver ba o balingi bo bosana te ko tia ba commentaire ko tuna na ko pesa ba email soki bo lingi nga déjà moi partie ndamu nazana ngona ko tindela bino même volume de vérité
Alors nzamba lobi totanga Enoch po ba retirer yango na Bible. Na kati ya livre Enoch, livre on eza ko annoncer biso ba événement futur na ba mise en garde. Et puis totanga volume de vérité. Donc ce qui na classifié yango na kolobaki to banana na volume de vérité po yango nde mateya oyo tango nzamba mati likolo akei na lula patata banda kendaki wana azo observer biso ndenge to vivre na sa mabele et makambo etondi na motema azokoma. Donc banda mata azokoma ayeko koma nyoso wana donc azo observer nde tango alingi siko tokoma awa ndenge tokomi na ba fin de temps ba enlèvement na sengi serviteur na ye na kombo ya Timothée azali premier serviteur na nombre ya 144. Donc eza lokola mwana liboso na nombre ya ba serviteur oyo ya sika. Alors ayebisi Timothée zwabi ke nazo dicté yo ozo noté. Alors lokola eza original eza te o ba trafiquer ba traduction eza mabe kola lobi bo banana no kotanga po bo comprendre ndenge azo sala ba reproche na makambo eta l'église et ba façon na biso ya ko vivre et toujours correspondre na ba critères na yete. Alors totanga po alobi mingi bakotika la après bakozala surpris babandi ko loba ndenge ni tokendeki église azwi biso te. Alors bandeko bo éviter kozala surpris po nkola alobi tanga bakozala surpris batikali mingi bakomodire nga bandeko tokoma tina point wana te tomi kitsa tokende déjà kotanga déjà po tomi pesa chance ya kokende na lola. Donc voilà, volume de vérité. Bon côté na site beaucoup mon lien. Ba oyo balingi kosala traduction basali ba oyo balingi nzela mokusi bokomi ba email bosali ba commentaire pote na tindela bino. Et puis botangi donc volume de vérité, botangi l'Apocalypse ou ya évangile, botangi livre ba prophète pour na partie à Torah na tangi na ba prophète toza na Daniel, Ézéchiel, Habakkuk, Amos, Joël, Néhémie. Message sukiwana. Alors, nakobakisa toujours répétition. Bino moko bomoni Covid toujours mi balé et donc économie ndenge tozo kende wana kolo alobi ke tozo kende na effondrement économique. Donc yango nde ko entraîner pe famine. Voilà pourquoi quelque part azo lobaki bosala ba provision ya biloko kolia au moins il y a 1 an. Potala ndenge boyoka na ba famille soki bokosangisa mbongo to na ba voisins so boyoka na kaka po awa il faut ka kotala soki bato bayoka naka. Alors bosanga te ko bobosana te ke ndenge tozokendele ba ville oyo tofandi kozala problème. Ba zombie bakobima na ba cimetière ba géant. Donc ba ange déchu nzamba bomi bango quelque part eza ba biloko na ye bibundeli bakobima lokola na ville bato bazakebele donc bakoyoka ka posa koya na ville po balia ka bato. Ya nzamba lebi banda ko préparer déjà ba plan B ya kolongwaka na ba ville. Bolongo esika mai yali ba mer po ba inondation bozomona déjà na ba YouTube na ba télévision. Et c'est que ba volcan ezali il faut bolongwa po ba volcan nyonso ko telema en route moto kobima. Alors pour na wana nzamba zo pesa biso mayele ya kozala na bizali ya kozonga na ba village. Pour na village boyebi na village bato bazaka mingi te donc na village to yiko la ba vie ya village o ya zolo ba pionnier. Total ndenge bazali ko vivre avant. Bazaka na bango batabilanga. Bazaka na bango batu ya ba élevage ya ba mbisi ya ba nyama. Des modes de vie. Oya kolobote ngana lingi Kinshasa po ezopela mwinda. Bandiko na ebité. Biso tozo transmettre kaka oya zana mato ya koyoka akoyoka. Sangwa malamu kaka nzamba sali biso grâce à pesi ordre na prophétie na eke Covid oyo na mikolo koya ekozala éradiquer po na wana tokomisi nzambe po eza événement attendre la fin oyo bomi pe bato ebele. De toute façon nzamba lobi na ndenge ba événement eza koya ba oyo bakokufa na ba peste destin ba oyo bakokufa na ba peste bakufi tango famille koya ba misusu pe bakokufa selon destin ndenge tangamaki tango pe troisième guerre koya po eza na nzela ba oyo pe bakokufa na masasi ya guerre na ba bombo wana nyoso. Donc ezaka ndenge wana yango na nzamba zo singa bokangama na ba prière bokangama bokoma déjà chaud tiède te froid te tata na biso boyebi abetaki bato na église azaka matata donc tiède te froid te lingi kaka chaud pour Saint-Esprit banda déjà kotoka ye moko banda kosolola na yo yango nazo tia priorité relation individuelle
bandeko tango za na kati ya relation individuelle kozanga bible na yo te tango oza wana ofongoli monoko lobi azoyoka biso ndenge tokoloba partout biso tosi expérimentango na ndenge mokita azoyoka bandeko na ngai. Donc yo na chambre wana kaka soko ozosambela oza na bible na yo soko oyebi nano barema oyo te otunika nzambe azoyoka bandeko na ngai na koinsiste ke nzambe azoyoka. Oyebisi Seigneur ngai nalingi olobi na biso toluka ba révélation mwana na mwana aza na ka na ye na destin na ye yo tuni nzambe ngai nalingi nayeba ozomema nga wapi ata oyebisi bon rianolanga apesanga sini yanolanga na kati ya bible ndeko ntango ofongola yoka nti ya hasard mais eza hasard te. Saint-Esprit azomema yo ka esika ye alingi aoriente yo mais azopréféré to utiliser barema. Bon barema bato nyonso bakutani na nga te me baoyo baza déjà au courant tozosenga na bandeko bokende kopartage baenseignement oyo boza kozwa déjà na banzela mpona na cadre ya baévangélisation mpo te bandeko na biso bayeba exactement ndenge nzambe aza kosolola biso na makomi na ye ya sika na ya kala. Tolobi toujours ke baapôtre les 12 bayebaki banouveauté donc baserviteur oyo ya sika nzambe azoforme batondani na banouveauté oyo bato mingi bayebi te yango ntango bazopartage na bino ezosenga nde sagesse d'écoute boyoka bango mingi mpo bango bazoyela bino mingi ya sika na ya kala nzambe azoteya bango na ya sika na ya kala bino bozoyoka ni ya sika ya kala mpe eza na baerreur siko ntango bango bazoyela bino baenseignement ntango bino bozokota na baconfrontation ndenge awa abetisi te orgueil arrogance ntango bato bazoyanola azokanga chance ya koyeba mateya alors okolo mpe azoobserve baattitude alobi malheur na moto oyo akutani na messager parce que kobude messager eza kobude nzambe ekomamaka na elongi te mais yo yebaka kodekode je suis en face de qui ou analyser profondeur ya parole ndo koyeba à qui j'ai affaire. Donc kolo alobi te botika ko discuter na ba messager azotindela bino alobi bote ya kaka parce que de toute façon tant ba koya koyebisanga Seigneur na yebaki te Seigneur aloba mendeki ni oyeba te na tindelaki yo moto yango nazosenga bandeko tozala très très prudent tango tozokutana na bato na ba message nzambe tozana discernement na vérification nango na ba prière. Seigneur moto boya lobelaki nga boye qu'est-ce que tu en penses olobi boni azana bosolo te po balobi ba vrai serviteur tokoyeba bango na ba fruit bandeko nzambe azoloba na ndenga mokete ba méthode ya nzambe eza ebele nzambe azoreproche bana na ye oyo baza koqualifier mpe kodéterminer façon ya fonctionnement ya nzambe en disant ke asalaka kaka na asalaka na B te alobaka na façon oyo te bandeko omoni Yesu azali médiateur ayaka koboma moto mpona koréconcilier peuple na tata soki atindeli yo messager azoya koboma moto mpona koréconcilier yo na mwana yo kita kaka soko ozobude ye mpe azoyoka kaka lere tozoloba lokola akotaki na nzoto ya Noé akotaki mpe na nzoto ya Moïse azoloba Pharaon azorépondre nzambe azalaki na nzoto ya Moïse mpo bomonaki elongi na ye ngalaki ntango autaki na nzete wana ya moto nzambe alobi nazoyoka Pharaon donc nzambe ayokaka bino ndenge bozorépondre bandeko na nga bomipesa malédiction te mpo ntango bozobude ye mpe azoyoka ntango mosusu asakangeli yo kanda omoni makambo no ezobonga te moyebi teke ntango asololaki na messager obudaki ye mpe kuna abude bandeko kokota lola exagé te eza ye moko alobi avec de grandes tribulations et de grandes souffrances nde bokokota eza likambo tosi totoki bandeko na moni pasi ya Moïse ndenge ezalaki exagé te soki tokoki gloire à Dieu. Alors ndenge tozoya kopesa Congo RDC chance talaka ndenge oso souffrir n'importe qui à côté lui ya bomio tokola tokoma ba adulte tokoma ba autonome ezate tolobi kaka ya groupe wana babundela biso bapesa biso indépendance te biso nyonso totelema toza na sacrifice tomipesa chance tozaka koloba ke bapesa biso mabele ya malamu richesse mais to profiter te yezu yeyo abani ko ya to profiter ne loko moko te mais tomipesa ta chance a kokena lola bandeko na ngai eloko mosusu na constate na mosala oyo tomoni makambo bana na nzambe nga nazopesa bino conseil bolingo bandeko na nga ata oke kosambela mpona bandeko na nga balingi kokende kosambela mingi na église
nako fongolela bino nyonso te bino bo dekodaka kaka pona bandeko nanga balingi kosambela mingi na église so oza na bolingo te nzambe azotala bakretien nyonso ndenge bazolilela ye pasi balobi bato basili bafoi me nzambe azotalaka bakretien wana balingaka bandeko na bango te bakretien wana bakabaka te alobi bongo yo moto pambola mita moso oganyaki na loterie yo moto pambola ta moso ozwi libala baoyo baza baveuve baorphelin na bapauvre yo ozosalisa bango na nini yo ozokende kosenga kaka nzambe asalisa yo oya yo bandeko kozanga bolingo nazomona ngo na ndenge moko okolemba na kosala mosala social okoloba me sacrifice oyo biso tozosala tozozala confronte na batamite ya mabe boye biso tokosuka ndeni heureusement ke nzambe ayebaka kokonsole bandeko tosala effort mote ya mabe eleki bandeko nanga tosala effort bolingo tosenga yango ezaka biloko eyaka na makila bolingo bazwaka yango te mpo ozokende mikolo nyonso na église eza erreur monumentale lola mpe bakotaka yango te mpo ozokende tout le temps na église bandeko so na bandi kopesa bino bacritère ya sélection eza pasi il faut ozala na reconnaissance nde okokota na kati ya motema nkolo nzambe alobi ntango situation ezalaka difficile atalaka attitude et puis comportement malamu kaka soko okangami na saint esprit yango tozoyebisa bino barévélation barema bokota bosala yango nzambe azoloba na ndenge ya moke te mpe bokeba na bamesa ndenge bozokutana na baserviteur ya solo puisque baza accompagné na nzambe asambani kojuge bino déjà à partir ya conversation bozozwa azotala soki ondimi message oyo batindeli yo bapesi yo to ondimi te lobi ntango okotikala mataki ekitaki nzambe alobi natindelaki yo songolo pakala yo budaki bandeko na nga de toute façon nga na kozonga toujours kopesa mateya na bamessage RDC to milengela to reve mingi te temps ya mingi te message oyo ekopanzana officiellement na 3 jours de ténèbres après ekozala moisson mais en attendant moisson wana ekoka bandeko na nga bino bato bozoyoka bobanda deja kopanza mpona bandeko bakota na lola soki totyeka motema mabe nayebi ndenge tokosuka te ata osambe d'abord église mauvais endroit enseignement ya mabe jour mpe ya mabe donc soki oke mingi na église d'ailleurs kutu asa alobi oza na église okokende te leri yango bomibimelaka na baéglise wana bozonga na bandako na bino so bolingi groupe mpo bato mosusu balingi kaka groupe alors mpona bao balingi groupe tozosengake bacellule de maison nde yango eza recommandé na bato boyokanaka na bango so boyokanaka te bandeko botiki ava bobanda koswana oyo bayaki balukaki ngai voilà nga nasukisi wana mpona lelo eza kaka ebele na kozongaka ça c'est sûr ke na kozonga kaka mais toza koédifie toza koexhorte oyo aza na mato ya koyoka ayoka oyo aza na motema kondima andima na mikolo tozo kokende bao baza na misala na YouTube bosala attention il se pourrait en tout cas il y a des chances que tokozala surpris bakangi ba YouTube donc nga pe na kozongaka plus tard kopesa bino information po nalingi nakende mpe na chaîne mosusu na basite mosusu po YouTube namoni aza kolongola bavideo ebele alors po te toza na souci bana nzambe bayeba bainformation nyonso tolingi te tosalaka na esika oyo chef ya entreprise soki totei vérité ye alingi na ye yango te donc ezaka pasi en tout cas nzambe atya biso loboko vraiment tosalela makambo balobi tokangama na relation individuelle makasi mpo mwana na mwana abanda kosolola na nkolo bandeko soso bandi koswa na nkolo okokota kutu na église wana te okokota te bato bazokota mpo bazoswa na ye te soki so bandi lisolo le temps banda koyeba caractère na ye ndenge ezochauffe mutu okende osala nini église mateya mpe eza na baerreur est-ce que bayebi volume de vérité non donc omoni ke bato misusu bazoyela bino donc naza na mingi ya koloba te nga na suki wana na édifie bino na exhorte bino nasengi bino ke nzambe abatela biso totikala malamu